Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Na balandi nyonso ya la voix céleste télévision. Mbote na biso mbote bozali ebele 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 partout partout dans le monde bozolanda na biso par la voie internaute na niveau États-Unis na pesi nyonso mbote esika bozali na Europe na Suisse na Suède pardon maman Fatou la mère des opprimés boza na Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. C'est toujours votre humble serviteur, Moïse Bongo Kanchi, Bani Miso Bolingaka. Toloba, to toloba te, oyo tomesana kopesa bino ba actualité politique en temps réel boyeba toza wapi, tozokende wapi, mpe tokosuka wapi. Merci na ndeko aza nsima camera, John Moboke Bende. Ndeko Alvi Belle, Sir Naturel, Sisi Mboko la future Mali. Machara nde toba toujours lola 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 eza kofuta nsima tokoloba Nzambe ya boye tokozwa ye lisusu wapi? Bosabone massivement na la voix céleste mpona bozwaka actualité politique sécurité ya mboka en temps réel. Ndenge toujours toyebisaka bino, biso toza bangolo na kati ya mai ya chaque fois tobima na mokili toya kopesa bino bainformation. Yo moto ozalaka na mai, ovivaka na mai te, kotia tembe te. Bokontinue koprie, boprie mpo na bandeko ya Est, boprie mpo na République démocratique du Congo. Avec Dieu nous vaincrons. Tokolonga bitumba oyo baimpose biso par la force na famille communauté internationale oyo baza koutilize Rwanda. Lelo actualité topartage eza des actualités. Ya liboso tokolobela processus ya négociation eza na Luanda, basengi trêve ezobanda le ebanda le 4. Na kati ya processus wana ba point moko d'accord eza nini, tokotangela bino awa mpe tomeka kopesa son de cloche na biso. Deuxième point, tokolobela situation oyo ya GLM, oyo tokolobela mpe basortie ya mama Olive, tomeka mpe kodécortiquer, toyeba esika tokoconclure. Nabosani te papa Jean Robin Njibu, eza mapamboli esika ozali, kala mingi te manga eza kotela. Sans plus tarder, tokoti na premier point, processus ya Luanda. Processus ya Luanda oyo les deux états ezalaki engagé à travers baministre na bango ya affaires étrangères. Baetango eza RDC na Rwanda, parce que position ya République démocratique du Congo, balobaki bakonégocie ba M23 te. Quand on parle de M23, toomona directement Rwanda. Alors si soki il s'agit ya négociation, il faut kopasser directement na papa parrain ya Rwanda. Nde batiaki processus moko ya Nairobi et pardon ya Luanda. Alors pour l'instant badécide faut trêve esalema, mais trêve wana tokotanga quelques résolutions oyo ebimi na kati ya processus wana. Deuxième réunion ministérielle sur la situation de sécurité et de paix à l'est de la République démocratique du Congo. Luanda, République d'Angola, 30 juillet 2024. Compte rendu. Donc, ça compte rendu à processus wana. 1. La deuxième session de la réunion ministérielle entre la République démocratique du Congo et la République du Rwanda concernant la situation de paix et de sécurité. qui prévaut à l'est de la République démocratique du Congo s'est tenue le 30 juillet 2024 à Luanda, d'Angola. À Luanda, République d'Angola, au, ministre, au, ministre, au ministère des Relations extérieures. D. Les délégations des deux pays étaient conduites par son Excellence Thérèse Kayikwamba Wagner, ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, de la coopération internationale et de la francophonie de la RDC. Et son Excellence Olivier Jean-Patrick Nduhungirehe, ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale du Rwanda. 3. Les chefs de délégation congolaise et rwandaise ont été reçus en audience par son Excellence Joao Manuel Lourenço, président de la République d'Angola, en sa qualité de facilitateur désigné par l'Union africaine et champion de la paix et de la réconciliation de l'Union africaine. À cette occasion, les partis ont réconcilié de la... les partis ont réaffirmé leurs engagements au processus de Luanda et de Nairobi, ayant reconnu que ces dernières demeurent la base et la référence pour toujours continuer pour prévenir à une solution négociée de paix, de stabilité et de sécurité à l'est de la République démocratique du Congo et dans la région des Grands Lacs. 4. Au cours de la réunion ministérielle, les partis ont réitéré leurs conclusions de la réunion ministérielle de Luanda du 21 mars 2024 et ont pris note de ce qui suit. A. Le 26 avril 2024, le gouvernement de la RDC a soumis à la facilitateur son plan de neutralisation des FDLR. B. À son tour, le 6 mai 2024, le gouvernement de Rwanda a soumis à la facilitateur son analyse et ses observations sur le plan. 5. Les ministres ont reconnu que la situation sur le théâtre des opérations s'est considérablement détériorée, ayant pour conséquence, entre autres, l'aggravation de la situation humanitaire. 6. En foi de ce qui procède, les ministres ont décidé ce qui suit. A. Cesser les faits. Ils se sont accordés sur un cessez-le-feu entre les parties en conflit à l'est de la République démocratique du Congo, qui entrera en vigueur le dimanche 4 août 2024 à minuit, heure locale, supervisée par les mécanismes de vérification ad hoc renforcés par les experts du, du renseignement de trois pays et d'autres entités, les camps échéants. B. L'opérationnalisation du plan de neutralisation des FDLR et l'élaboration des plans de désengagement des forces. 7. Les ministres ont pris nom de la proposition du médiateur découlant du plan proposé par la République démocratique du Congo sur la neutralisation de FDLR et les observations du Rwanda, les observations du Rwanda. Ils ont par conséquent instruit les experts du renseignement de trois pays et d'autres entités les camps de se réunir le 7 août 2024 à Luanda en Angola afin de afin de A. Examiner la proposition des médiateurs sur le plan harmonisé des neutralisations des FDLR. B. Élaborer le plan de désengagement des forces sur le terrain. 8. Les experts ont jusqu'au 15 août 2024 pour soumettre les rapports à la prochaine réunion ministérielle prévue au courant du mois d'août. 9. Les ministres ont réitéré l'importance du maintien d'un climat d'apaisement, évitant notamment les discours de haine et les attaques verbales. Faites à Luanda le 30 juillet 2024, ministre des Affaires étrangères à RDC, na Rwanda, c'est ça, compte rendu. Ya réunion oyo bozoyoka oyo bamisusu bakavisa yango RDC andimi, andimi, andimi. Oyo eza compte rendu. J'espère que comme émission ezala lingala, na mwa briefing ya moke, bocomprendre. RDC andimi badésarmer malgré ba FDLR bazalaka te. Andimi mpona mpona dialogue ezalaka bon mpe bon wana babi faut kodésarmer ba FDLR. Ye kote ya Rwanda bandimi mpona kosenga na barebelles kodéposer baarmes. Yango basengi trêve. Donc trêve wana ezokota dimanche le 4 août, ti nde le 16 baya kopesa compte rendu. Mais question toza kose poser, bandeko, après compte rendu oyo ya Luanda, tomoni directement AFC ya Nanga basali sortie na bango médiatique koloba ke non, comme baboyi koassocier bango na pour parler oyo bango makambo ya cessez-le-feu etali bango te. Sikoyo toza koposer baquestion, toza komituna jeu nini ezali koleka na wana. Soki boza kose rappeler, bandeko, jour ya clôture ya campagne électorale oyo, Fatshi alobaki à la moindre escarmouche. Donc Kagame aza na politike moko, soki batie contre mur, asalaka dérive eloko oyo baza kopekisela ye. Donc AFC ya Nanga eza dérivé ya M23. Donc c'est-à-dire na logique makambo ezokendelele, bandeko. Donc na makambo oyo, donc apesi gauche, abombi droite, parce que dérivé ya M23 ezali Nanga. Mais côté mpona kofaire apaiser communauté internationale, non, boni M23 aza na processus ya négociation. Mais directement après compte rendu, boyoki sortie ya Nanga. Donc en conclusion, mpo na nga, selon baanalyse na ngai, ça n'engage que moi, natangeli bino compte rendu, nameki mpe kopesa makanisi, mais sikoyo naopesa décision na ngai oyo ngai na comprendre. Po makambo eza première fois to toyebi ndenge esepasaka. Mpo na ngai, na kati eloko oyo, résultat moko ya malamu ekobima te, résultat moko malamu ekobima te. Nde kaka omoni compte rendu esili, bomoni directement ye Nanga asali déclaration ke non, na makambo wana bango baza comme baza engagé te. Donc biso na RDC, ministre affaires étrangères na biso akoyoka so akolanda ngai. Donc oyo eza badistraction, de pire distraction. To se préparer pour la guerre, to se préparer mpona ko faire déguerpir banguna oyo bakoti na force. Donc comme bandeko mosusu babake non, na diplomatie esilaka te, continuaka, mais topesa mpenza motema na biso mingi te na biloko oyo wana. Sana ezodépendre na ngai, topesa mpenza kuna makanisi te. To se préparer nde si ya moyen, bambongo ezali, tocontinuer koarmer, totia basoda oyo baza na front na bacondition ya bien, totia bamoyen nécessaire, to renforcer renseignement na biso, tosala effort ya kodiminuer batraître, tolonga bitumbu. Parce que la majorité peuple congolais déjà tolobaki ke tokotikala konégocier na bango te. Donc comme c'est la diplomatie, bapekisa diplomatie te, mais to biso bacongolais oyo kolanda ngai, totia mpena motema na biso mpena mingi te, totia mpena motema na biso mingi te na makambo oyo. J'espère que message elekani wana. Eza compte rendu, eza pas même un accord. Boyoki bie bato babengango compte rendu ya réunion wana. To bandeko babengaki, toyoki balobi ke non, RDC andimi à négocier. Eza accord moko te, c'est le compte rendu ya basise ya Luanda. Natangeli bino awa doléance ya RDC, boyoki doléance ya ye Rwanda à partir le 4 août nde bazokota nini na trêve. Donc nakosenga na mapinga na biso baza na front, botika ba politiciens basala makambo na bango, bino bo se focaliser mpona ko défendre intégrité territoriale ya République démocratique du Congo. Wana ezali premier mpo tolobeli awa ce concerne ya processus ya Luanda. Alors tokoti na deuxième point oyo ezo faire partie mpe na actualité, ezali dossier ya GLM. Totali na ba image, il y a un couple ya ba jeunes oyo bazobima comme ba jeunes à force du progrès. Toyoki mpe déclaration ya Marie-Olive Lembe. Alors eloko na kosenga d'abord na mopanzi ya côté ya force du progrès, parce que bandeko mosusu mpe bayebaka force du progrès wana te. Force du progrès baza structure moko eza informelle, structure informelle oyo eza na kati na bango batisekediste. Donc nakoloba ADN nango, devise nango, donc esprit nango eza mpona kodefendre mboka, kozala mpe ya kodefendre mboka longola kobanga. Ecréame ya 2005, eza structure formelle te ya UDPS. Bino bandeko mosusu boza na opposition, botuna Martin Fayulu, je m'en excuse, botuna Martin Fayulu, ayebi yango. Mais ezokamwisanga ndenge bakobenga ngo milice. Mais eloko mpe na kosenga na bandeko oyo bazokamba Force du progrès, il faut mpe boyeba ke non, na tous les structures infiltration ezangaka te. Bafigure oyo toyebi oyo bazala banda makambo ya Force du progrès wana, esprit oyo ecréamelaki na oyo bozomona ya bana ya lelo oyo, infiltration esalemi na kati. Infiltration esalemi, eza na bacomportement mosusu baza kos'afficher, eza korépondre te, eza korépondre te na esprit oyo ecréamelaki. Soki baresponsable bakolanda nga awa, boluka mpe kote wana, boluka esika nyonso oyo eloko soki ezwi eza na force nango, infiltration ezangaka te. Même na kati ya armée, na ntango ya Mobutu, tozalaka na armée moko ya makasi, mais ekoarriver kende baye bainfiltre biso kote wana, baluka babongisa. Mais toke sikoyo na baeffet na tous les deux côtés. Oyo azali responsable na yango alobi ke non, comme président de pays ezali prévu aza na Kisangani mpona kocommémorer baliwa bandeko bakufa na est ya Kisangani, pardon, ya Kisangani, nde bao bandaki komarcher bo bazalaki ya pansa baza koleka siko ndenge somo ekoma ebele epai ya bato ebele ya reveke bashego bazalaka zingazinga ya GLM na bapolicier e bamoni bazobula neti bazoya, baza kose diriger vers résidence ya Kabila. Na kobanga wana nde bapolisi oyo bazali zingazinga ya Kabila bandi kobeta masasi, babula neti baoya vers ba ok, bao bazalaki ya pasa ya reveke ya bakuta na confrontation wana nde bao batali keno, ah, biso toleka na biso, mais ndenge bino bapolisi oyo balobeta masasi boye, confrontation ebandi wana. Mama Olive oyo azali mwasi ya ex président de la République na biso, sénateur Joseph Kabila. Ya bimi alobi ke non, bayaki ko koéliminer physiquement. Baza bajeune na UDPS, baye koéliminer physiquement. Et puis lelo oyo, soki bato mosusu bakomi kozwa courage balata veste, eza grâce ya mobali na ye. Bandeko, il faut tozala sérieux. Tozwi famille Tshisekedi, tozwi na famille Kabila. Bakabila toyebi bango na 1997. Bamosusu balobaka non, Mzee abanda koteka ba or. Preuve ezalaka te, ezalaka non, azo ba or oteka. Ti toyomona baye bazwi pouvoir na 97, baimage ezali ya Kabila oyo aveste abanda kolata. Sikoyo bango famille Kabila na y compris na Joseph Kabila, toye komona bango na 97. Sikoyo Etienne Tshisekedi, premier docteur en droit, ministre intérieur, soki kutu masolo ebanda obetamake no, ah, omoni papa na bango azalaki pati na ntango ya MPR. Me moto abetaka mbunda pamba na sena ezali daa na quartier, fo babanga ye. Moto abetaka mbunda do baturifere ya MPR, bajaloliste wana ezalaki aza mouvance, baobanga. Siko boni boni na bane wana Etienne Tshisekedi, ministre ya intérieur, un simple mouvance na ntango wana bande kobanga babetaka mbunda. Me na ntango wana Etienne Tshisekedi, ministre intérieur, premier ministre, soki oyebi te, na ngonga wana baveste bande kotekama te. Eyo balingi kotekama na 97 oyo Olive alobaka non, grâce ya mobali na ye nde bato mosusu bazwi courage ya kolata veste. Nakomi kopesa raison na baprésident mosusu Afrique oyo ezalaka non, soki azwi pouvoir, il faut atinda président baremplace wana na exil so na famille na ye. Nakopesa mwa raison, nakopesa mwa raison, parce que ozwi Joseph Kabila, ozwi mama Olive, soki baza ndenge baza wana, ndenge toyebeli Afrique, c'est grâce ya Tshisekedi Félix. Eh non, baye to moko to na Ntshibale baza pa constitution non, nde toyebaki na Afrique pa bisika mpe batinda ba président na baexil, bazali mpe na baconstitution na bango. Me nde toyebeli Afrique, si Joseph Kabila na mwasi na libota na ye bazocycle calmement, librement, eza grâce ya constitution te, mais c'est grâce à Félix Tshisekedi. Pa toza na exemple moko to tobake no bongo, eza la première fois tozala président te, pas proté oyo de expérience eza, c'est pour la toute première fois. Soki toza na nesi ba États-Unis, 20e président, tobaka na eza eloko ya grave te, président tel pas proté président tel. Mais na politique ya mboka na biso, bana tobandi politique ya mboka na biso, président ayaka, oyo akitaka akufaka, soit batinaka na exil, akokufe. Mais oyo ezali première expérience oyo soki Joseph Kabila na mwasi na libota nde bazocycle, c'est grâce ya Félix Tshisekedi. Alors r maman Olive, avec tout le respect oyo naza kopesa ye, asali basortie ya bo ezali sortie moko eza par émotion ou bien eza sortie moko ezalaki na eloko moko bapréparaki. Omoni sikoyo conseil napesaka bino, bandeko ya UDPS, parce que événement esalemi le mercredi. Le même mercredi wana ezalaki langage oyo entre bango bato ya udps bapreparaki baya kobengana Augustin Kabuya na permanence ya Limete. Heureusement soki eza nde Saint Esprit ekozala na eloko wana esalemi le même mercredi. Est-ce que na ngambu ya laboratoire ya PPRD baplanifiaki infiltration te esalema na Limete? Parce que groupe oyo bakangi oyo bapolisi bakei na ndako ya bakuti ba machette, plus de 100 machette. To nayebisaka bandeko ya UDPS, soki oza na pouvoir eza nde moto amemi maki. Donc pouvoir eza nesi moto asuku alati asape me akuta na moto moko boye faye babunda ya moto yango aza mécanicien, alati bilamba mécanicien, eza mafuta ebebi yo moto osape otala te ayaya tobunda tala mpo nga so nabundi na yo nakobeba. Ndenge pouvoir ezali le bino bozojoue bozosaka na pouvoir. Pouvoir eza nesi mwasi moko ya kitoko, bato nyonso balingaka ebula, nga natie libre, nga natie mpo nazwa nde pouvoir ezali bobuleti nde boza wana bosala makambo, baadversaire bakotika bino baluka batante. Mais moi baregret eza makasi na bapropos oyo mama Olive abimisi. Toza na supermarché awa nde ebengoni Kin Mart, na supermarché oyo, supermarché oyo eza etondi na Kinshasa, bengo bango ce SK na oyo mosusu Kin Marché, eza ya famille Kabila. Eto eza badossier oyo sifika Tshisekedi alala alamuka journal mpona s'acharner, soki mpena esprit acharné eza kote famille Kabila. Mais bomama Olive bozala kima nde boza bongo te. Donc bino nde boza censé ya koprie makasi mpo Tshisekedi ye azala wana mpona bino bozala protégé, parce que oyo bino bosali eba d'abord na famille na ye, ya famille Tshisekedi na papa ya ye. Toyeba secret le jour oyo président Tshisekedi akufa, eza na docteur moko wana aza na prison Makala oyo bakomisa ye ministre ya santé na ntango ya Kabila. Ye moto azali moto ya liboso akozwa telefone mpo koinforme Kingakati nde bachampagne nini emelamaka nyonso wana. Tshisekedi asali nini? Ayebi. Mais arrivé que non, Nzambe asali ngolu, ok, non moi, mais ozobimisa basortie ya boye. Tshisekedi azolata veste wana nu, yo na mobali no bobotami te, boyebi teke bobotama na Kongo, bobotami ba Tshisekedi baojoue na baoule na bakar ya chere na bamikili wana. Bino ata solo te, mobetaka lisolo keno bando oteka soki madesu soki wapi. Est ce que courage yango oyo ezwi yo, oyo bambuza baepopaka yango elati yo, okoma oteni bapopo ya bongo? Donc ndenge ozolobela ondie Kongo ebotami na 97, bahomme fort, bato bayebi kolata eza nde bino. Kabila oyo mobali ozotutela veste wana, soki ba Francis Kalombo te na ba 2007 so 2008, eh. Baimage mpe ezali. Soki ozolobela veste, yebisa biso veste yango eza ya nini? Eza veste ya pouvoir mpe eza veste oyo tolataka, veste oyo bake non, grâce ya mobali nanga nde balakisi bato mosusu kolata veste. Donc bagrand homme nyonso base passa avant bino boya, oyo bako boyokaka wana, bango balota veste. Donc Kabila ndenge aya komolatisa bato veste. En tout cas, heure moko mama Olive, il faut ozala na retenu, parce que bapropos na yo eza bamanquement moko grave. Bosepela, Tshisekedi aza démocrate. Bosepela Tshisekedi aza démocrate. Tobalusa film na ntango na bino, suppose que non, moto moko atenaki bapropos ya bongo. Mais ere oyo omoni glm wana oyo oyo ozobakena baninga baya baatake nga, glm wana ekoma inga ya siko nde insecte na, ba, na, ba, na service ya na ntango na bino. Tomona yango ati na ntango na yo, mais ere oyo nde olingo kobatama na ambassade ya France be soit ya États-Unis, mais oteni bapropos wana, olala malamu. Puis le lendemain nango bomoni réaction oyo esalemi sikoyo. La police eketie, ike kokita na kige wana ya bandeko wana, entre guillemets, ya Fort du Progrès. Bakangi bango nyonso, y compris na leader na bango. Toza na makambo eza ebele na mboka ezopréoccupe bacongolais. Tozala na kimia. Toza na makambo ebele eza na mboka. Tozala na kimia. Kimia nde eleki nyonso. Wana ezalaki quelques propos nayaki mpo topartage biso ya bino. Bocontinue koprier makasi, bosabonner massivement dans La Voix Céleste. Affaire à suivre. Ciao.